Na bato balongwe na groupe mpona Belvi na Gabi, bazalaki na batiraillement nde Belvi apesi mbongo ya groupe, apesi mbongo ya matanga ya Gabi azwi. Est ce que bango mpe bazala na kilo opesa mbongo ya groupe? Bazala mpe na kilo opesa mbongo ya matanga? Bakota bitumba mpe bayebi te. Conséquence ya ozala malanda ngulu. Patron nina aréagir te, bino boweli koréagir kwani? Bino faut bozela no patron na réagir, po bino bolanda réaction ya patron. Voilà. D'accord, aleka na émission, alobaki Mura aza pédé. Voilà. Siko ntango jouese Jérémi rôle ya Mura, c'est que Jérémi mpe aza pédé. Ozela d'accord, abimisa première partie, abimisa deuxième partie, troisième partie. Première partie na ye, premier épisode na ye ya théâtre, eza première matière na biso. Très heureux de vous retrouver encore une fois de plus devant vos télévisions, tablettes et tout dépend du format où vous nous recevez chez vous, dans vos salons de coiffure, dans vos maisons. On vous dit bonjour, bonsoir, tout dépend de l'heure à laquelle vous allez capter cette émission qui est présentée par moi, votre humble serviteur, Dekaré Bachia. Cette émission sera diffusée par deux chaînes, Vérité officielle et Malika Mania officielle. Restez connectés, abonnez-vous massivement, likez, partagez. Si c'est pour nous la toute première fois, Toyamba na kati Vérité officielle, je crois que ce ne sera pas la dernière fois. Tobanana ko analyse parce qu'elle parle très très bien, on tolinga baanalyse, tolinga bafaçon nde aréfléchissaka. Leo toporte chanson sérieux, il s'agit de Jos Mania Malika, madame. C'est avec elle on est touché par rapport de ba grandes ligues actualité eza kolobama na kati ya réseaux sociaux, pourquoi pas aussi koéclairer bato sur le bangambo eza moi mingi mingi na réseaux sociaux. Je dis un grand merci à tous les gens oyo bazolanda biso en ce net moment. Merci à Martinez, merci aussi à Youar derrière la caméra, merci à tout le monde. Si la réalisation est d'accord avec moi, bafungola la caméra pour dire déjà bonjour et bienvenue, Jos Mania Malika. Bonjour Dekaré Bachia, bonjour à tous les abonnés de Malika Officiel TV. Voilà. Bonjour na babonné à la Vérité News Officielle. Vérité News Officielle, voilà. Ils ont vraiment un combat bien. Merci Vérité beaucoup. News Officielle. En tout cas, merci beaucoup na batutu balinga Malika Mania, maman ya bajimo paradis bana suka Nzambe. Merci na ba abonné na ngai vraiment nde bozo continuer ko s'abonner vraiment et ça la biso bientôt tout le monde tous les jours ba abonné ba mata ba maniachu ba maniakier bokende pe na Vérité News TV Officielle. Et pas des carré bachi ya boke pe ko s'abonner. Donc nous tous on est en famille, donc to partager toujours ka bongo. Donc merci beaucoup de ba partenaire de luxe yanga Rit Beauté. Bomoni na nati pour la Rit Beauté lelo. Donc oh, partenaire de luxe, c'est-à-dire moto azosala te ya Malika Mani ezala bien, moto azosala te ya bacongolais ebele po azozwa vraiment soin ya bacongolais. Rit Beauté, Nzambe ya loposo, oza na problème batampo, oza na problème omisape ezika, oza na problème ya teint ya peau na yo ezocorrespondre te, en tout cas Rit Beauté aza na vraiment akosatisfaire yo. Merci beaucoup na baorphelinat nyonso oyo baza, oyo naza na bango awa, orphelinat Sigo, orphelinat ya Sylvie Oyombo la Grâce, ya Sylvie la Grâce Oyombo, je te salue. Merci beaucoup à maman Emily, fondation Vida, orphelinat maman Mireille Pakav. En tout cas napesi bino bambote. Merci beaucoup à les jumelles Paradis depuis Paris. Rose Lukubika et Biben Lukubika, je vous salue depuis quelque part. Merci beaucoup à Love Kibanju depuis quelque part. Napesi bino bambote bino tout bolingaka Malika Mania et puis nalingi bino mingi. Voilà. Voilà, olingi biongo mingi, c'est la première fois peut-être Malika Mania les canaux officiels. Mon amour mukuse kaka. Voilà. Mama mukuse Jos Mania Malika, ozaka célibataire, okoma marié, obali, oboti. Dis-nous un peu comment ogéraka vie na yo. Est-ce que ogéraka yango nde nini? Oza na mwana ozotika, est-ce que papa Paradis accepte yango facilement nde na YouTube na bamafinga makambo tu? Ogéraka makambo nde nini na télévision, na ndako, na libala? Oui, togéraka kaka, togéraka vraiment des carrés. Togéraka parce que soki obogérer te, mosala ekoleka libala te. Ozomona, mosala eza mosala, libala eza libala. Donc chaque chose a son temps même. Toloba yango à tout moment, chaque chose a son temps. Donc c'est-à-dire temps ya kosala makambo na yo na ndako ezali, temps ya kopesa mpe na mosala mpe ezali. Mais sinon soki nano arrange na ndako na yo te, okoya mosala te. Po même ata nayebi te, disons ndenge balobaka slogan, nayebi te so elobama nde na Bible, soki nano obongisi mpa na yo te, okoki jamais kokende libanda. Libanda, voilà. Faut Donc, tika ndako no propre. Nyonso ya yo faut ezala bien, après oke sikoyo libanda. Donc nasala vraiment effort ya kodifférencier, ya kosala vraiment différence, mosala eza mosala, ndako eza ndako. Comment tu te sens na po ya mwasi ya libala na ndenge ozalaki liboso ya tant que youtubeuse, na ndenge obanda kosala baanalyse, bona ndenge okoma mwasi ya libala? Osanta mwa différence ekota badire na yo, ochange okosere? Oui, différence ekota de carré. Sur quel plan? Différence ekola sur plan ndika, sur plan ndika vraiment différence ekota. Malika Mania oyo ya 2019, 2018, 2020. Naza Malika oyo ya lelo te. Lelo naza Madame Kabuya. Wana sikoyo nazali mpena Malika Mania. Mwasi aboya tiokola wakandaise. C'est-à-dire so na ye mpena boye, bato nyonso bayebi yake ndika moko ekopanza TV. Mais sikoyo lelo eza bongo te. Mais ndika wana kaka totransforme yango en mode Madame Kabuya. Topesi sikoyo ndika valeur. Ozomona sans valeur. Ezalaki ya sans valeur, donc na ye kaka na etalinga kutu te, nana moto asurveille te, nana moto asurveille te. Mais lelo ekoma mpena ke émission ntango ekota pere, vraiment amoi mpe notification ekoti, aolanda ebando eti suka, place mpe erreur ezali, surtout plus mingi ya tala baorthographe na nga. Omoni place oyo nalobaki mabe, peut-être na place ya la, so natiaki le, aloba nanga te, place oyo, phrase oyo efa kotia le. Oui, atalaka. Surveillance wana nde esalaki na change. Soki surveillance wana ezalaki te, mais peut-être ndenge na continue nango kaka. Surveillance wana nde esalaki ye nazala oyo so nazalaki ya kala te. Donc nakoma vraiment, donc na modifia makambo ebele, vraiment échange. Et puis même na yo moko oyebi ke Malika oyo toyebaka azalaka su oyo ya lelo te. Oh bah merci. Lelo peut-être Malika Mania lelo, il y a question de curiosité. Soki peut-être lelo on souhaite pas babino ki opona entre YouTube na libala, nde tomona mamosu ekoma na baréseaux sociaux, po bato bafia YouTube mingi ezaka peut-être abalaki, lobi libala ekufi, asalaki libala ekufi. Peut-être so moki libala moki engeki, peut-être na ndenge wana décalance moke ebi babi mpona moko oprivilégie nini liboso? Oh, mais c'est clair, libala eza bénédiction. Oyo naosala na YouTube oyo eza eloko moko boye naosala mpona. Donc par décision même nga moko mpe nakoloba na otika, natiki avant ke bapekisa nga. Na mpona libala eza eloko oyo Nzambe apesi nga, euti mpa Nzambe. YouTube eza nzela oyo Nzambe atracele nga na leka. Toko mpe lobi ekozala te. Mais libala eza oyo mpena Nzambe abombela nga na vie na nga, ke ata nasalaki bavie yango ndeni, suka na nga ninga asukisa nga na alliance. C'est-à-dire na protéger yango, fona batela yango. Donc voilà. Merci beaucoup. Vous comprenez que c'est Jos Mania Malika, c'est avec elle que soirée penza par rapport à makambo auto énuméré na émission lelo. Et donc juste ka entrée to pesa bino ka vivre ya sujet oyo ya lelo. Voilà. Avant de côté peut-être to beta na kambo muke Mania soko motiver ba tout ka na 2 jours ya Zikom Award. Omona esila bisalu asalaki message ya ko lancer sur la peuple congolais nyonso ba voter. Mais bizarrement bato balobi ke so sila kuna niveau bango c'est amoni ke aopola na ye aza na mukie, pourquoi pas kopesa message bongo en tant que ye bamibengaka aigle mamo ebele, fai bapesa message wana na bato babaki fai ka bavote yo, koloba nini? Est ce que eza un sens? Moto nyonso ata ayebi ke na bato na nga bavote nga, mpo ata ayebi ka oganye. Mais mpo alakisa bato wana mpe nga mpe nalingi na motive bino. Il faut nasala bato baloba bongo, eza bato oyo peut-être ata mosusu baza mpe nominé te. Ok, banon nominé. Baza mpe nominé te, bastar na bango mpe baza nominé mpe te. Balingi ka baya kotrouble. Po soki bango bastar na bango bazali nominé, bango mpe balingi baya kosala, balingi basinga mpe star na bango mpe asala mpe video amotive bato. C'est tout à fait normal. Bafali baobeta ba U Arena, mais baoleka na baémission, baosala bapromotion. C'est tout à fait eza normal. Est ce que mpo Fali aza Fali, akosala promotion eloko na ye te? Ka mpo aza Fali to mpo bawarrior, mpo to mpo bawarrior baza ebele, bazosala déjà promotion yango wana, esaka Fali asala promotion eloko na ye te. Ozomona de carré. Mpona koconscientiser bato. C'est-à-dire mpona komotive bato, malgré ayebi ke naa na bafani na nga ebele, parce que na Congo ya lelo, na monde entier ya lelo, tout le monde est warrior sauf Dieu, tout le monde est Abakouk sauf Dieu. Na ndenge ya monde ya lelo, c'est-à-dire place bastar yango bavandaka, bayebi ke nde naza nominé boye, na oleka na nga. Mais mpo nalakisa mpe baoyo yanga ke toza ini na likambo yango, fo nasala video. Bato wana bayo oloba, est ce que bastar na bango banomine? Baza na bango nominé te, mais boyi boyo trouble ka bato. Voilà. Est ce qu'on donne la chance asila bisalo koziko maward na 2 jours totika nango vote esila le 9? Est ce que topesi chance ke toremporter trophée wana? Oui, nayebi ke tozwa trophée. Nayebi ke Sila azwa trophée wana, parce que Sila aza artiste ya linzanza te. Ntango tobenga Sila, toomona déjà baœuvre ya Sila. Et puis ntango azwa mpe trophée wana, toyebi ke elle mérite. Donc c'est-à-dire ntango mpe aza nominé, soki toa motivé ya kovote ye, parce que toyebi ke aza star oyo azomérite kozala nominé na bafilme na ye euti kolekaleka awa. Ozomona, donc c'est juste que eza tolonga biso kaka na distraction ya bato oyo baza banon nominé na bafani na bango, balinga baya kodistraire public. Donc toyebi ke Sila nominé parce que aza na baœuvre, aza na baœuvre, eza ebele. Comment c'est trop tard qu'il a nominé. Voilà, moi je dirais que c'est trop tard. Ata balobi bazonga na baœuvre ya kala, ya basérie ya baépoque ya bapapa Kwedi, Sila mpo azalaka nominé parce que eza na baœuvre oyo pasala na bapapa wana ezali. Donc voilà. Donc voilà, tous les abakouk, peuple congolais nyonso, olanda Kisasa, ozalaka libanda mboka, Zikomo Award ezali wana, to voter Sila Bisalu, to voter Sila Bisalu, wazomema drapeau ya Congo parce que c'est la fierté de la RDC. Nasepeli na message na bi que tous les Congolais, avec tous les abakouk, avec tous, quand on dit tous les Congolais, tout le monde, yali mboka, yali kama drapeau ya RDC. Et on sait bien par rapport ya image. Voilà, félicitations déjà, bon, félicitations déjà na Sila Bisalu parce qu'il y a déjà un trophée, il y a pas match, il y a pas débat. Voilà. Malika Mania, tomeka nobeta likambo oyo ezalaka nde tokoyoka nde koya imurmure na cc par rapport à makambo oyo koleka na matanga ya Gabi oyo biso toki tous tomoni sango mawa ekomelaki ya Gabi, akufelaki grand frère na ye. Oyo matanga oyo s'est passé, mais tomonaki ekomi mwa batiraillement, ematie kiti oyo Ibutu aye kolakisa ya Gabi, bato balongwa na groupe oyo eza Ibutu te. Mais selon soubassement, bato babiki eza comment expliquer Nene Botai oyo aza ndeko ya Gabi ayambi bato bafingaka ya Gabi na kati ya matanga? Chose incroyable. Babi, est ce que Nene, babi ya Gabi azalaki te? Est ce que Nene yango asala azoshona hypocrisie ou comment par rapport ya video ekosala lecture nini? Bon, omoni, eza na bakofinga mosusu na internet. Eloko toloba, ntango bofinga, bodépasser balimite te parce que bato mosusu bakomisa internet ke na internet tosala bongo, tofingaka mpo toyokanaka. Moi, j'ai des gens oyo na discipline na internet. Ofingi nga, na otika obongo mpo nalakisi oke na osala no baje wana te. Ozomona, naomema na catégorie wana mpo ya nini? Parce que ntango bofinga, même ngai, babiso toya bato tobeta baye Gabi bandika malgré eloko ezalaka su te. Mais pourquoi nakoka koapprocher ya Gabi na facilité te? Parce que nayebi ke tosala mpe bamakambo eshoka ye. Ti akoma na niveau ya kokangisa mpe Fivete. Ozo comprendre? Akoma na niveau ya kokangisa Fivete, donc c'est à dire toza na choix te. Nakoki jamais koapprocher na facilité bongo. Conscience est reproché. Oui. Alors Nene, soki akoyamba mpe bato bafinga ye Gabi na facilité, c'est-à-dire quand il y a quelque chose dedans, bakotisa yo parce que otali te bainsulte tout oyo bafinga ye Gabi, otali yango te. Napesi exemple moko eza typique. Napesi yo kanga moko. Omipesa exemple, voilà. Ozo comprendre? Toza, naza victime. Même Nene, tobanda osola te, tosoli kaka na matanga Flore. Otali mpe ka eloko mosusu, tobanalize yango mpo na ye mpe ke biso mpe toyaka mpe na bandike ebele, ye mpe ezalaka normal ntango mosu akotela ndeko na ye malgré akenda nango mpe mabe mabe. Lelo mpo aye ocomprendre ke kotoucher mpe mobali ya moto eza mabe. Ozomona, malgré ye mpe atoucha mobali na nga, me nga natikala kotoucher mobali na ye te. Mais lelo, Dieu merci, Nzambe apesi ye mpe mobali, apesi ye libala. Akocomprendre ke so lelo mpe bayebi mpe batoucher mobali na nga, naza touché. Nzambe apesaka place oyo eloko ezozanga. Ezozanga, voilà. Yango Nzambe azongisela o, c'est-à-dire de carré. Soki eza bongo, c'est-à-dire Nene efamemaka nkolo mpo bakotise kaka ngai naomonanga eloko. Jouer la double face, aza hypocrite. Comment expliquer makambo ya Gabi? Parce que soki ya Gabi aza yaya na ye, soki ya Gabi aza yaya na ye ya solo, soki ya Gabi aza yaya na ye, en tout cas moi je pense que nayebi te relation eza nango na bato wana. Ozo comprendre? Nayebi te so tookende. Ok, bien, très très bien. Nayebi te so relation nini aza nango na bato wana. Wana. Parce que tona barelation mosusu toyebana bango en dehors ya mosala, mais soki relation yango edekone, otika yango na facilité te, mais peut-être obanda oluka oyo arrange yango, baerreur wana ezala te. Ozomona? Mais soki oyebi yango kaka na mosala wana, eke ezotoucher mpe ma moko ya famille na yo, voilà. C'est-à-dire il faut faire le choix. Choix. Le choix est clair. Ou soit ata toza bidemi te, mais na kose méfier na parce que otouche moko ya famille na nga. Soi-disant vrai na nga. Soki tokutana circonstance, place moko ekutanisi biso, mais tobengana te parce que otouche moko ya famille na nga. Ya koyamba bango mpe, oui, eza matanga, mais après matanga, est ce que bazongelaka bainsulte te? To mpe culpabilité nesali bango nde tokaki na groupe, babaki bato bafamille libota. Culpabilité kosala motu, oui, mais ezonga su te parce que bato mosusu balobaka culpabilité, mais culpabilité, ntango olonga wana okei, culpabilité wana ezongeli. Ozongelaka même acte oyo esali oke culpabilité ezala. Donc omoni de carré, eza na bato mosusu baye na bainternet, atali kaka a mosala eza nango te, na ya nanga balakisi eka. Omoni so ofingi oyo, omoni so ofingi oyo, omoni so ofingi oyo. To banda na domaine mosusu esimbi to bitena. Naya nanga awa, vie eza nango facile. Na lobi lobi. Mais nga na koapprendre ke na internet mpe vie eza facile te, vie eza facile te, parce que eza na motu mosusu ofinga ye, afingako te. Akipa kuta mona koku te. Oza na motu mosusu ofinga boye, afingako te. Mais ce qu'on a bainsite oyo ozofingela ye, peut-être okela elotolo na se, retombe nango ezala. Faut totalaka mpe kote wana. Moto mosusu yo ozofinga ye, afingako te, mais peut-être na bainsulte na yo, ye insulte na yo mpo na ye bongo na losambo, retombe na yo ezala nini? Ozomona de carré. Donc Nene ifatala baparenthèse wana nyonso, soki vraiment ye Nene aza ndeko na ye, parce que komona deya nde baaudio wana ebimaki, eza vraiment. Babi Ibutu amemini kaka nkolo apamba pamba. Ibutu azalaki vrai. Donc seke babi Nene moto apesa baaudio. Babi Nene moto apesi, il paraît nde toyokaka na soubassement. Nene, mais Nene moko alobaki aza na kanda ti. Mposa na kanda, avant na bato bayaki kotambola na matanga ndeni so na kanda ese basengani bapardon avant pa nyonso azalaki na video, tomoni mpe video ya la te. Mais question oyo elingaka manya Malika, tomoni toyoki mpe kanda eyebama na réseaux sociaux, balobi ya Gabi babaki bato ya famille libota balongo na kati ya groupe. Mais tolai tomoni ke babi ke Belvi apesa ye mona epai ya Gabi, Gabi azwi mona cotisation. Question nanga eza sikoyo boye: na bato balongwa na groupe mpona Belvi na Gabi bazalaki na batiraillement, nde Belvi apesi bongo ya groupe, apesi bongo ya matanga ya Gabi azwi, est ce que bango mpe baza na kilo opesa mbongo ya groupe, baza mpe na kilo opesa mbongo ya matanga, bakota? Eza baconséquence ya kozala malanda ngulu, eza baconséquence ya kozala malanda ngulu, eza baconséquence. Patron nina aréagir te, bino boweli koréagir kwani? Nani? Patron na réagir te, bino boweli koréagir. Bino faut bozela no patron na réagir, po bino bolanda réaction ya patron. Boyebi kake tosala yango, patron na osepela ye, tokite boso patron nayoki ke tokitaki, akosepela, bosali bien avant namona tinda bino. Patron ya système aforme apesi. Patron na système amoseleke te, ayo libéré, parce que bino sort na bino eza nini? Sans esprit, comment mpenza? Eza ba sans esprit te, eza barole pene ya bamalanda ngulu, ezaka bongo. Yo moko ozoprécipité kosala likambo avant patron atinda yo, osali yango, mais oyebi te role ya patron eza nini. Po ta mosu mpe patron alingi alobaki bokite mpo ani, ta mosu mpe patron ogangela bino, boweli kokite mpo ani, ese ngai nayebisi bino bokite. Voilà, faut mais papa bato babikolo quand même akolobela, bakogangela tata. Na matière ya kozala na patron, esenga kozala mokolo te. Ngai na bonne nanga aza mokolo na nga ti, mayoka yanga ka mpo na patron na ye, nga mona ofuta ye na mpe na droit ogangele. Dikari naoloba mabe. Alingi yango nayeleka mbo. Omoni ngai tano nazwa babone, mobali na ngai ninga nazwa mama mokolo te. Oyi mpo ani abi nakoka te, namona ogangele. Sikoyo na minute oyo boye na bonne te, natindi bazwelaka mama mokolo, na choix te. Mais so mama mokolo mpasi comporte babino, ogangeleka mpo na patron na ye. Nafuta na fin du mois. Nafuta yo, so mpe oza na likambo na soutenir yo, so mpe osali namoni ka eloko wana, so mpe nangi nasalelaki patron na ndenge ya matala nango aki patron, na ogangeloka toza mama. Matala naki patron. Matala na bapatron mpe ezalaka nala sukaki na patron. Nasalaka bizeti me mokili emona. Nagangeli yoka. Ayela na lutu wana. Ata eza pembeni. Non, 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 je Malika. Ozo comprendre? Donc c'est compliqué. Bongo lobeloko eloko ozobima te. Ya Gabi, ngai namoni na ngai ya Gabi réaction mabe asali te, parce que eza personnalité ya motu quand même. Ntango bokite mpo na cotisation, bolinga bolakisa nga ke naza incapable ya kunda ndeko na nga, to famille na nga eza incapable. Mais sikoyo mpona lakisa bino ke toya incapable te, tosala nini? Tokosenga te bopesanga su mbongo na bino te. Eza normal, Gabi se comporte mabe te, c'est juste mpona kosauve mémoire ya ya na ye, mpo ya ya na ye ezala sauve. Ozomona? Voilà. Po ezala te ke sa mbongo na biso bakokaki kokunda te. Parce que yango nayebi ke bopesa te mpona kunda ndeko na nga. Nayebi te place wana so ye Gabi aréagir mabe na nini. Eza normal. Eza normal. Et puis toyebi ke ye Gabi azala ne shosho. Shosho. Azala na ye mpe hypocrite te. Soki likambo ezala, yaka lobaloba. Des fois biso mona mpe toloba yango. Ya Gabi yango osilamaka mpe, mpo eza makambo mosusu oloba mpe shoka Yango baninga. elekaka. Eleka mpe mungwa. Ozomona? Et alors na point wana tokondane ya Gabi te. Ya Gabi aza tout à fait a réagi de manière. Sikoyo bokangama ya makasi, azwa mbongo mpo ani? Ntango bokitaki, boboyi kotuna vie bapatron, bowelaki kokite, sikoyo ekomi bopesa mbongo. Mais Gabi basali babeloma, ye Gabi basali mabe, azwi mbongo ya patron, mais so aboyi soki mbongo ya famille. Bolakisake bamalanda ngulu ke boza bana mabe. Na bato mosusu batikalaki te. Kasi te, po alaki ye Gabi ye malobi ata boboyi nabenga malanda ngulu, mais ye Gabi ye malobi na audio. Bino bamikala, bowelaki kokite mpo ni botunaki affaire patron te. Fait patron alobaka mpe na liboso ako baréagir. Ah, ok. Donc Bashia, Nzambe nde aza mokonzi, Nzambe nde aza leader. Peu importe toza na bana misala, toyebi te, ebele babotama bazanga bamapango, me bakóma babailleur, babailleur ebele, babama bapapa. Ozo comprendre carré? Ya vie ya moto lolenge nyekese. Vie ya motu lolenge nyaka. So oyebisanga petit Fally de Bwende ya Paris. Imagine. Petit Fally azosenga bambongo na nzela, me lelo aza ya poto. Poto. Oyo bato beyeba na bambongo, baoluka bavisa, baozwa te. Imagine. Okoza oza mpe patron bato, mais silamaka mpe na kipatron yango. Voilà. Voilà. Voilà, merci beaucoup. C'est Jos Mania Malika. C'est avec elle que on va tellement kitoko. Donc, changer mo to kanga so sujet matanga ba Gabi. Tout me connaît ba sujet oyo oyo to moni na. Ya bakondi batanga ye Gabi yango. Et apparemment ko ko vendredi, si j'ai une bonne mémoire. Ah, ok. Vendredi oyo ozala. Toyaka mpona matanga, eza feti te, esengi invitation te. Oya. Oya. Voilà, tout ça est fort, tout ça là pour honorer mémoire ya grand frère Gabi, aza grand frère na biso nyonso na télévision. Voilà, Jos Mania, tomoni film moko ba annoncer biso na réseaux sociaux. Apparemment eza film. Pas komona nde tomoni yango kuna, tomoni coach asaleli biso film to mpe annonce, tomoni kuna bako lela, bakopesa histoire, mais na kotala histoire yango, na kolandela yango mpenza na limemia nde toyeba na lingala, ezoke de pair na matanga Flore. Pourquoi nalobi bongo? Tomoni ndeko Jérémi akolela na telefone, akoloba okokosunga biso, boyebi ke twaka na eloko te. Tomoni bato mosusu basa bamaquillage to maloba na bango na image na bango eke de pair na video oyo batanga mabe basalaka na inde 3, oyo bandeki kolela, oyo bandeki kosenga loboko ya bakonzi ya mboka. Tozala na point wana nano komona eloko mo modèle wana wana peut-être ezaka neti kaka réponse to mpenza kaka koyimbiko nde peut-être coach anga asala biso bato ya média ou comment? Bon, de carré, merci pour la question. Osoulever pene eloko moko ezalaki bien. Bon, nga déjà komona Jérémi kojouer rôle, eza mabe te, parce que Jérémi na mondi alingaka kojouer barôle ya bato mingi. Alingaka vraiment. Bien sûr eza caché, eza caché bapesaka ye, mais alingaka vraiment kojouer barôle ya bato mingi. Ozomona? Koloba déjà, donc, vidéo wana c'est clair. Vidéo wana c'est clair, eza film oyo Dako asali mpona bayoutubeuses. Je me suis demandé soki vraiment Dako asali film mpona bayoutubeur yango oyo ye azalaka na problème na bango, il fallait azela bayoutubeur oyo azalaka na problème na bango bakufa. Par exemple, soki azalaka na problème na Moura, il fallait azela Moura akufa po asala film. Soki azalaka na problème na Leketu, il fallait azela Leketu akufa po asala film. Soki azalaka na problème na Baresu ou na Mania ou na Tania Mabedi ou qu'est-ce que ce soit, o nani, o Fivette Mayamba, il fallait azela bato wana bakufa mpo Dako asala film. Ya modèle wana. Ya modèle wana. Ya korépondre. Ya korépondre, parce que eza vraiment film mpo oyo biso mpe oyo nga mpe naoloba, naobetaka ba making of. Non, tokoti te, biso tozozela sikoyo ya bando lance bafilm mpo biso mpe toya sikoyo na premier épisode oyo eza na épisode te, oyo eza making of. Jérémi daya tourne ya biso kutu déjà film na Mutiopi. Mutiopi ajoua nga, Jérémi ajoua Mora. Mais kaka na film oyo ya Dako, bazongisi susu Jérémi azojoue susu rôle ya Mura. Bon, making of. Making of. Tokende bien. Dako aleka na émission, alobaki Mura aza pédé. Siko ntango jouese. Jérémi rôle ya Moura, c'est que Jérémi mpe aza pédé. Making of, voilà. Ozo comprendre? Na kati ya film wana, ntango jouese Palmiche rôle ya Flore. Palmiche akufi. Palmiche akufi. C'est-à-dire, c'est qu'il faut sala film yango kitoko. Il faut ozwa bapersonnage nyonso. Ba Jésus Noël Shege nde bapesaki bacotisation. Baya Willi Mosheni nde bapesaki bacotisation. Sila Bisalu nde apesaki cotisation. Faut jouer. Il faut te bapersonnage wana nyonso da. Mimi, je te sali. Ozo comprendre? Voilà, tolando bien mpenza. Il faut jouer se bato na bapersonnage na bango comme il faut. Ndenge famille ya papa Flore na famille ya mama ya Flore nde babundaki, il faut tia bapersonnage wana. Making of. Ozo comprendre? Ndenge papa Flore awumisaki biso mpo tobimisa matanga, il faut te na rôle ya papa Flore. Po rôle ya mama Flore eza mama Étoile. Mama Étoile moto ajoue rôle ya mama Flore. Ozo comprendre? Il faut bokunda Palmichi ntina cimetière ya Gombe. Bozwa mpe sala grâce. Making of. Bolata mpe pembe pembe. Bolata mpe pembe. Et puis finalité nango, ndenge tokende komela na mogilagila, il faut boluka na finalité ya mogilagila, espace ya mogilagila, making of. Boluka bana Ngemba, bana Ifasiki nde bayaki kopesa bajambe de fleur na kati kaka na film wana oyo eza ba making of. D'accord, soki boza su na bayida bafilm te, benga Linda Koti akomelo film, benga Mishu Mbembele akomelo film, benga ya Lule akomelo film. Kokende kokoma film na mutu oyo atika kozala lisolo na yo te. Oza mpe na problème. Oza mpe na problème na ye mpe te. Ozwi Fego, ojouese ye Pasha ya Palmiche, donc Pasha Flore. Making of. Making of. Makambo ya kotuna ezalaki ebele. D'accord, ndenge oremorka mpe bacomédienne mosusu avobala, eza mpe ka film ti. Making of po toya tozela. D'accord, lance film. Ndenge bande koyebisa bato wana batourne bafilm, ata bango napesi bino mbongo, soki batuni bino, boloba nga nde mokolo film. Ah, il a assumé. Il a assumé. Making of. Parce que toyebi ke ntango olobaka olingaka buzz, olingaka bafinga, olingaka komo yo tanga yande, bato mosusu balingaka buzz, tokoma mona bango bazobazoba na YouTube. Excès de buzz ekomisa mutu zoba. Okomi lokola papier mpona YouTube. Balingaka moto abesi, bakomi so papier, so balali, balamuki, bazwi yo, batie yo na miniature, ata na likambo lokuta babatisi yo. Lokola yo olingaka buzz, ocréer film na histoire ya Flore. Jérémie, olinga koincarne barôle ya bato, oui, bapesi yo cachet. Mais moi je regrette. Moi je regrette bapersonnage ya bato oyo otie, ya bafivete, ya babiso nyonso. Neti nga, personnage na nga, naozela ebima nani, mpo personnage na nga, soit disant naza camarade ya Grâce Temo. On comprendre? Si je me trompe pas, Arline Woko moto ajoue Grâce Temo. Oh, mais d'accord, fa batia pembe. Te, Arline ajoue Grâce Temo. Arline aza camarade ya Jérémie, camarade ya Moura. Ngai naza camarade ya Arline Woko, ngai Mania. Naza mpe na moto oyo bajoue se personnage na ngai, nayebi ye déjà te. C'est tout à fait normal bapesa ye cachet, mpo so ezalaki moto nayebaki, naza désolé, parce que so okomi na niveau bapesa cachet mpo joue nga, c'est-à-dire c'est que moko mosusu oteka nga. Donc lokola oza deya motu nayebi te, je suis désolé, c'est tout à fait normal, voilà. Ocomprendre? Mpo bakopesa mbongo oteka nga, mais mpo okozwa mbongo, mais un jour oteka nga mpe. Esusu oyebaki, bosolola déjà. Ozomona? Donc naza déjà côté wana. Mais personnage oyo joue esenga Malika ke naza lesbienne. Donc c'est-à-dire lesbienne baza? Na film bazali. Ok, oh. Loko joue esenga personnage wana, donc c'est-à-dire seki nasala ngo na mwasi na o making of. So banya making of. Mais tozaka na making of. Totya. Oyo eza making, omoi nde tozwi, biso tozwi extrait ya video. Omoi nde biso tozwi extrait ya video, ndenge mpe biso mpe oyo mpe eza making of ya émission. Tozela dako abimisa première partie, abimisa deuxième partie, troisième partie. Première partie na ye, premier épisode na ye ya théâtre eza première matière na biso. Nombre d'épisodes, nombre de matières. Nombre d'épisodes, nombre de matières. Po oyo tokoloba eloko te, soki tokoya mpena koatame. Parce que ozali na problème na Flore te. Boya mpe na Flore mpe te. Ti obeti lisolo, Flore azalaki na Pasha, mpo na bango bazalaki na eloko te, mobonzi ya Pasha. Wana Palmiche atiki Fego, mpo na bango azalaka na eloko te, mabonzaka Fego. Na abeteli lisolo ya Flore. C'est ça. Mpe nakopesa, voilà. Nani abeteli lisolo ya Flore? Est ce que Flore avandaka, ayebisaki ovi na ye yango wana oyo obeti? Est ce que Flore na vie, est ce que Flore mpe na vie asala vie? C'est-à-dire que moto abeteli lisolo wana, abeteli yo bien te. Voilà. Il faut lamusa Flore abetela yo. Totuna baproche ya Flore, babetelo lisolo. Parce que lisolo ntango ebimi kuna, Flore alongola ezemi, Flore akufi na boye, c'est-à-dire yo ke joue esango na film, mais sans pourtant oyeba contenu ya moto akufi. Palmiche alongoli zemi yango akufi, mais ezalaki bamiomi ka nde ebime na matanga. Na film mpe Palmiche youtubeuse. Voilà, eza nayebi toza na baépisode nyonso, toyebi na bato bajoue, bamama Leya bajoue, bagesho bajoue, ya Bijou laka na joue, ayaka koluka bayoutube, afuta bafingelaki bato oyo Bijou kutu aboya te likolo na bapesi cachet, ata azwi $50 ojoue kaka. Yaka nde na problème te. Making of. Making of. Mais est-ce que d'accord, ça que pas toujours un peu pas Majos Mania lokola bango na ngambo na bango bamesana ke so baswani makambo na bango basalani ni bafilme yo mpe tanga kiano mpe na ngambo ba youtubeur to ba youtubeuse na kozonga na maloba oyebi ke soki oza na problème na mura to na leke, je crois toka bapropos badire ne face na bango bake balingai nde. Kasi yo nalobi te. Bakezela bango mpe, bakezela bango basacharne contre bango na bango. Nalobi il faut kazela baliwa bamura ya baleke tu, il faut kazela bakufa mpo asala film ya genre wana. Na Flore rien à voir, natikala koyeba Flore na Dakuda. Batambola te, balia. Mais lokola bamemi bino masolo obeta, heureusement ojoue na bapersonnage mpo tie bakomba bato te. Mais moi je pense que bandenge yo joue na mascarade ya bapersonnage ya histoire, ndenge biso mpe tokojoue na mascarade ya émission kaka na yo, mais yo oza choqué makasi. Mpona scène ano oyo tomoni ezozela na TikTok, Jérémi alela na video, onde coach ajoue neti role ya noko baflore, mpo scène osalama etokenda kuna yaka mwa mbutu mbutu. C'est tout à fait, c'est tout à fait. Non, mbutu mbutu ezala jour, je me rappelle, j'ai bonne mémoire. C'est tout à fait. Toza yango, nayebisi ye asala pene eloko yango kitoko nde matanga eleka, nde makambo nyonso esalama. Soki asali bongo te, biso toya kosunga ye. To biso matière originale. Toya mpenza kosunga ye, parce que komona mutu aloba français makasi, mais okoma osala film na mémoire ya mutu akufi, bozali mpe na relation te. C'est quoi ça comme histoire? Donc oluki babetelo lisolo yango ndenge ezalaki, ndenge ekendaki. Et puis kobosana te, na film wana il faut koma osala mpe role ya motu oya kokosa biso makambo ke tosalaki lettre, toya kosenga mbongo na bureau. Na bureau, voilà. Et surtout ça ezanga te wana, eza bayo ya souligner babeta biso mpe kende sila ntina ya cotisation. Making of, il faut batia bapersonnage ya bato na kati ya film wana. Tozoloba bien, soki na kati ya film wana arate eloko moko, biso toya osunga ye, parce que eza n'importe quoi, eza n'importe quoi. Neti nga boki epesa personnage na nga kuna, opesa ngo mpo soki oza na bakanda bayoutubeur yango ezanga te, mpo nga deya nafinga nanu dako te. Mwa mobali aswana na bapédé te. Soki soi-disant obenga bango bapédé, sikoyo na bibo soi-disant nde obenga mpe bato yango bapédé, obenga moko bapédé, obenga baleketi bapédé. Sikoyo soki mpe na bapersonnage yango ndenge otie bango nyonso, mwa mobali aswana na bapédé te, ndenge otie mpe Fivete, bo Fivete ofinga ye wana kuta olala pongi, mpo Fivete ofingi. Ya mpenza. Après sikoyo mwa mobali aswana mpe na babasi te. C'est-à-dire soki okomi bodo, soki yo moko ose retrouve na kati bapédé, po pédé sona na mwasi atala nsima teke na mobali, ozo comprendre? Non, la mpenza, très bien, je suis là. Vraiment, je suis déçu mpe désolé. Naza désolé ya komona mutu aloba français makasi ebele na théâtre yango, okotiaka bato mpe kaka na français, mais histoire yango obeteli bato eza histoire ya moto akufi. 5 heures de pourquoi ozanga mawa boye, okomi wapi? Sala yango contre rendre ata na bato oza na problème na bango. Nalobi boye, tala mbongo ya YouTube, balia yango na kimia te. Ebele balia mbongo ya YouTube na kimia te, mpo bamama bato bafingamaka, bapapa bato bafingama. Soki ata mbongo eleki, obimisi na yo mbongo, mais olia yango na kimia te, mpo mama na yo ta ofingama. Mémoire na yo. Okosa conscience no te. Sikoyo eloko bongo yo ozolinga okota na potopoto ya genre wana, mpo nga na yo ofingo te mania, mais mutu mosusu oyo ofinga yo, mutu mosusu asalelo émission, oloba n'importe quoi, après bapièce, baépisode yango ekoti yo mbongo na internet, olengo na kimia. Et surtout likambo wana, problème na mutu, s'acharner na mutu neti Flora Ngani akufi na ye, pe ya sona etobaka, pe ya sona, molimo moto epema na kimia. So ta place aza, ta place aotala, amona biso kuna, ayokake botika kosala film na nsima nanga, ata bomasquer bobi, eza yango te, mais histoire ekende de eza yango. Ata bomasquer. Eloko akomasquer eza te, parce que eza yango. Nayebi planning nyonso na place babanda kotourner. Tonton Mari, tonton oyo ayebisaki yabi eloko naye mpenza, alakisi mpenza ke aza mpenza pomba. Tonton oyo ayebisaki yabi eloko oyo ozoluka na bato wana eza somo. Émission eza ya nga. Te, film eza ya nga. Film eza ya nga. Nazo assumer. Siko biso mpe bémission eza ya biso. Biso oyo eza making of. Making of kilibi na kilibi. Oyo eza making of. Tozela dako abanda baépisode. Okotisi première pièce, okotisi deuxième pièce. Soki okoti première pièce, biso mpe toye na première matière. Soki okotisi deuxième pièce, biso mpe toye na deuxième matière, troisième pièce. En tout cas tokolia mbongo wana de pair. Biso mibale. Ndenge yo kolia, ndenge mpe biso tolia. So baidées esili, baidées okomeza ebele. Papa chef akufa, papa chef babenga banani? Papa chef azali nani? Aza monument na théâtre, osele film. Ya Bilongo akufa, osele film. Joel Masirika akufa, osele. Likambala kuta bouge, kende ezonga, osele film. Ya Mira Ayesa matanga euti Angola. Mira Ayesa matanga euti Lwanda, ye osele film. Po yoke kocomposer film ya bayoutubeuses mpo basengaki mbongo. Comédien akufaki na Pointe Noire, akufa, babembe yati Kisasa, film esalama te. Osala bango bafilms po yo osalela bi oza makambo osala eza ebele. Même ata histoire na moko, bafille boboyana na théâtre, okosala mpe histoire making of. No tolobi te making of, mpo basecret eza, bato kobimisa basecret d'état. Mais mambo kosenga mpe bacomédie mpe bango bango badrame. Bino bosengaka te, mamoli bayela bino bacarton, basusu bacarton banini. Bamiki ezokota ngala bikutu na eloko bikutu wana na baresi yaka koto papapapa, mamoli va oya yabi tongo. Oh bon, mamoli va yatiki biloko ezala nango kosenga. Bino bosenga ntango bino moko bayeka kosoutenir bino, même na yo moko ntango obala ya mwasi na bato basoutenaki, osali bango film, osala bango mpe film ti. Eza histoire ti. Eza histoire. Eza histoire, non? Kene ezalaki na problème. Libala part nango esimbaki. Making of, making of, toloba kutu mingi te mpo eza making of. Making of mpenza. Tokobanda koloba nde soki ye abwaki baépisode, soki abwaki pièce, biso mpe tobwaki. Po toclame so sujet nyonso na suka déjà, po toclame so sujet oyo, okoloba ni mpona nde tomoni film nde esannonce bongo, so peut-être eza mpe bongo te, to mpe eza bongo, yo okoloba nini na dossier po toshite na biso? Eloko nakoki koloba eza, tovandi tozela film, toza mpenza patiente, tozozela film, toza mpenza patiente, tozozela film. Soki film ebimi, soki film ebimi kaka, biso mpe toye oyo na oloba yango wana. Voilà, vite fait, toclore na biso sujet. Jos Mania, namoni capture mo eye circule sur les réseaux sociaux na page ya Simba, bakomi une Simba en Europe. Donc on voit déjà Mobutu. Tomoni groupe Simba, page na bango, bapublier Mobutu na poto. Mais contrairement tozomona mama tour du monde, tosala tour du monde, ata page moko ya bango moko, bandeko ne ya groupe Simba bapublier te. Qu'est-ce qui se passe? Est ce que kasi yango azalaka mal aimé na groupe mobimba, to mpe sila nde azalaka mabe, baninga bazalaka malamu na likambo modèle wana? Ndako nyonso ezanga baproblème te. Bongo ata peshanga, ata bapublier peshanga bo batonga peshanga o te. Baza mpe kaka na Simba, batonga mpe peshanga makasi, makasi mpenza. Sikoyo lokola bapublier Sila te, Sila kuta sai tour du monde, lokola bapublier te, dérangeaki ye. Sila aliaki te, alia friti te, amele cocktail te. Aliaki soso ne kitoko. Aliaki soso makasi ka lokola ye motai na ye. Alingaka soso. Alingaka soso makasi, ekomisi ye mpe échange ye mpe na forme, ekomisi ye mpe ka soso. Badiscrimination esi ekota, edérangeaka babakuki te. Edérangera mpe bato mpe balobela asila te. Alingaka koma ntango bango discrimination. Wana eza bamo Paradis alakisa ngai. Nga mpe na dekare nani so nayebi na ngai te, nalobaki nayebi te, donc balakisa nga. Non te, mapeka te ya na nini, mapeka eza te yaya. Ozoka po dekare badiscrimination wana déjà ezala deya, toyebi. Ata bapublier po ntango Peshanga komi, Sila azalaki na Poto kuna. Ese tomona Sila na Sonia nakende oyamba Peshanga sikoyo. Bato asime mpe ata bameta pinga, tomoni bango mpe te, bato baka mpe ebele kuna. Na moto ana motu na ye. Moto ana motu na ye. Motu na motu azalaki nani, Sila azali na baanse, azali na barichesse, parce que peut-être que base permettaki bamona ye. Soki mpe base permettaki te, bamonana mpe te. Eza est-ce Sila azolia te? Avant vouloir moto mpe te. Azolia te. Aolia mpe na kitoko, miso kutu inattention. Voilà, tout vite fait déjà affiche na biso ebimi wana déjà, inattention. Eloni ozo rassurer? Na baconsommer babakuki déjà, toyebi ke bokonsomaka mare star na bino, bokweyisaka bendele te. Donc boconsommer mpenza, boconsommer, boconsommer film na bino eza wana, inattention. Donc boconsommer, baacteur baza ya mode, aza bato baza ebele. Kidengele azongi, elangelinga bino Kidengele. Sila Bisalu, merci, merci vraiment. Alimaki ya ngando. Nasepeli koya oyambeli biso alimaki ya ngando, esali vraiment bien makasi. En tout cas, merci na bino tu bolingaka Malika Mania. Plaisir à trop, esali biso bien. Bocontinue vraiment kos'abonner, bocontinue bos'abonner, eza plaisir na biso. Ntango bosabonaka, esalaka biso bien, esalaka biso bien. Bos'abonner mpe na Vérité News Officielle. Vérité News Officielle. Merci beaucoup à Love Kinjunga. Hein, Love Kinjunga, je te salue. Tania Njoui depuis Londres. Naozwa ote na téléphone. Lukanga vraiment. Tania Njoui, napesi yo bambote vraiment place ozali. Merci beaucoup à ma maman chérie, maman Clarisse Muyembi Ngatiebe ya papa Guilain Ngatiebe. Napesi yo bambote maman. En tout cas, bos'abonner vraiment quand tolobi. Maman Eugénie Mongai ya les poumons de maman Hélène Nito. Je vous salue aussi. Merci beaucoup à toi aussi. Voilà, merci beaucoup. Je crois que c'est ça, on va tout voilà, par rapport ya ba actualité. Je dis un grand merci à tous les abonnés, tout batali biso na Manya Malika Manya, batali biso pe na Vérité News Officielle, bo s'abonner, belé, bo liker, bo partager, bo tika ba commentaire. C'est pour moi un réel plaisir. D'ici là, portez-vous bien et bon de programme sur nos antennes de nos deux chaînes. Au revoir. Bye bye.